Confiez-vous aux professionnels. Choisissez le meilleur. Richemont Group, le partenaire qui vous accompagne. C'est encore moi, Seigneur. Cette fois-ci, pas pour me lamenter, mais pour te dire merci. Glory. Abonnez-vous à notre chaîne. Cliquez sur la cloche de notification pour ne rater aucune de nos vidéos. Aimez nos vidéos. Merci. Mbote mbote bandeko balandi ya Congo Business TV mbote na bino bisika nyoso bozwami esengo na ngai ya ko présenter bino lisusu la union de foi émission ya mokolo ya lelo na pesi bino mbote ba papa na ngai ba mama na ngai ndenge na bengaka bino ba yaya na ngai bisika nyoso bolandaka ngai partout dans le monde vraiment vraiment bo toza beaucoup suivi en tout cas toza vraiment na esengo ya komona ke tango benga biso de partout et ça la kabiso esengo mingi grâce na internet na ngulu ya nzambe lelo yo tokoma katkino na banda kuna bino tokoma na ba telephone na bino na ba ordinateur na bino na ba télé na bino ya ba smart TV bota la kabiso partout en tout cas tout pesi bino mbote na ba onyoso ba pesa kabiso confiance ngai ndeko na bino Jimmy Kano, responsable ya Richemont Group, ou ezali agence immobilière, agence Nabino, ou e la kabino ba opportunité ya ba offre immobilière, ya ko investir na République démocratique du Congo, précisément la ville province ya Kinshasa, en particulier na deux communes, Oyoto et Frakamakas, ezali bongo Ntsele na Maluku, ezali ba communes vraiment to Frakamakas na domaine immobilier. Alors, le lot aux amis toujours na Maluku, je pense ezali ki vraiment semaine moko spécial, moi moko spécial ya Maluku parce que nous to travailler plus Maluku na moi Oyo. Alors le lot na zomi toujours na Maluku. Spécialement na Menkao. Menkao ezoya mabe, Menkao ezoya mabe na ko sabino te. Menkao ezoya vraiment mabe, aliro Menkao ezoya nango vraiment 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 banda ko komiko tongama. Ba cité komiko tongama. Menkao komiko ya n'ampleur ya eko ma vraiment quartier mon corps résidentiel confirmé. Parce que les loyaux grâce ya forage grâce ya évolution en technologie Menkao ezala ki passe na kobika passe na ko vivre pour na mai mais les loyaux grâce à ba forage grâce ya investisseurs ba outil libanda ya ba congolais conscient o ba ndimi ko ya ko investir na mboka na bango ba tieli bande ko forage les loyaux Menkao komi vraiment place à ko vivre pamba te mai ekoti mai yeye vie koti malgré nan nou courant yete mais grâce à ba panneaux solaires ba tout bazo vivre quand même na Menkao. Alors à lire Menkao comme ikoyela soki courant koti na mboko yo bande ko ngai bondi melanga ke ba terrain ko mata l'air ango ba terrain zana nou vraiment na prix assez ba hectare zana prix assez même ba parcelle na kati ya mboka pembe na Wenze ba parcelle zana na moi prix assez raisonnable l'air ango eza ya ko saisir opportunité Menkao ezoya nazotali sabino étant que expert immobilier ndenge na fréquenta kamilé oyo ndenge na osala ba analyse ndenge na zomone la vente ezo kende ndenge na zo sala analyse ya ba ndako ndenge komi kotongama évolution ya Menkao en tout cas c'est le temps ya ko prévenir c'est le temps ya komi sombele mabele ozala pe na mabele na ona Menkao lobi lobi tango ko mata tango milé ko koma vraiment envier yo pe ozala déjà nesi kana voilà pour ne plus tarder awa Nazwami toujours na Menkao, c'est pratiquement 700 mètres. 700 mètres na route nationale na Makadam, nzela comme balabala vraiment ezana no tena no salamité, ezali plus ba chantier. Hein, ba nzela oyo ya bato ba kendela ka bilanga, moi ba nzela miki oyo nde yango zo permettre biso ko komati na concession oyo papa na biso azali côté kazali bongo fermier. Afanda na mboka kala azana esika na ba leo sala bilanga teki deja ndambo ezaki 10 hectares nde etika libongo 4 hectares ou ape azali koteka na esika oyo na Menkao 700 mètres na makadam wana drone ezali komata vraiment beaucoup mona beauté esika oyo oh, wow vraiment beauté na bisa bino esika eza na beauté moko komona ba kolino komona ba ngomba oyo komona ba plaine na se komona ndenge ba vallée ezali komona beauté ya ba zamba besobe eza na esika oyo en tout cas nzambe a traça Congo na ebité façon ni nzamba sale la Congo vraiment c'est vraiment
très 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 beau kota la beauté sika oyo papa lona ki bambila na ye na mo espace na ya 4 hectares etika la ki ezaka zamba ya bambilo bozomona wana bazo tumba zamba bande komsuba baye ko louer pembeni bazo sala bilanga tala beauté sika oyo na zangi na maloba tala beauté place bozomona cercle wana salami wana mo carré wana ezana prince bato bayaka na menka oba oye ba concession wana ndeko uti ko somba clôture ngona batol ezana prince donc ton est mino ke ezana musika te na prince a peu près ba 700 mètres concession wana pende ezana prince na prince ya route nationale soko zo ya na menka concession ndeko mona tititi tracteur ndenge sali bongo prince yango wana prince yango wana donc terrain oyo ezana musika te nzela ya kosala pe ya mutu kezali okoki kosala nzela na ya mutu ka mutu kano pe banda kokoma tine sika oyo vraiment eza esika moko pona bato balinga ko sizole bato balinga bazala vraiment na kwena bango likolo ba ngomba eza likolo penda ngomba moko kitoko zamba kaka ya bambila vraiment bokomona ndenge ntamba sungi quand même na manji ya drone ndenge to filmer sika oyo ndenge to pesi yango lisusu gu pokomona yango vraiment eza esika moko ya ko sala pena residence esika moko ya ko sala mwa cité moko ba cité likolo ya ngomba osali cité na bino moko likolo ya ngomba soki boko benga yango cité la colline soki cité nini en tout cas eza esika moko vraiment kitoko eza cité moko vraiment kozala kitoko awa 4 hectares ezwami awa bongo papa zali kotsango na $1,300 na hectare moko nesika o $1,300 pour hectare moko na zamba na ye ya bambila vraiment vraiment bande ko ngai bota la beauté ya esika o wow ezali vraiment kitoko pona bato balinga ko sizole bato balinga ba vivre na ba altitude moko élevé likolo ba ngomba et opportunité yango yo richement group a memelio tala beauté ya mboka na biso Congo tala beauté tala ndenge nzamba trasa Congo tala ndenge nzamba dessina Congo vraiment na hébité je manque le mot et sika ya boye ndeko na ngai beauté ya boye yo moka ka muto banda ko monango otongi ndako na one sika oyo fandi likolo ya balcon na yo ozo tala bangomba na musika tango bangomba ne ko tonda na bandako ko komara ba mapangu ba minda na butu ezo pela yo pozo contempler bangomba wana na musika ozota la basite abande konde bazoya ko s'approcher pembeni na yo vraiment vraiment eza na beauté mon corps na hébité vraiment opportunité ango yo ndeko na ngai na $1,300 joie hectare na yo ezali bongo 4 hectares o etikali awa na zamba wana na mwase pembeni ngomba na kati zamba wana nyonso na kati nde esika o etikali pona yo ozali intéressé $1,300 oyo ozui hectare na one sika oyo tozwa bongo na 4 hectares etikali papa zote ka fermier mabele na ye azali koteka tozwa bongo a 700 mètres na makadam nzela ya makolo ezali nzela ya mutuka okosala yango katakata mwa bazamba mike ezala nzela okatakata oye obongisi nzela po okoma ne sika oyo vraiment eza esika moko ya malamu zamba deja bambile ezali okobongisa esika na yo okofanda a l'aise sans dérangement sans problème opportunité angoyo aux intéressés benga Richmond Group na numéro ezali affiché to kombe mayo kutana na responsable $1,300 na lobi bien $1,300 aux 1 hectare ne sikao eza bongo 4 hectares au sali 1300 multiplié par 4 oyé aux mabele na yo ne sikao tala zamba ya bambila deje komeli vraiment place moko ya kitoko soko tonginda kuna yoza deja na zamba na ya bambila bande ko bazole kana prince na musika bazomona parce que esika osoko za na prince ozomona ngo na musika ezala vraiment point moko vraiment ya kitoko donc soko tongie loko moko a bien awa okozala vraiment visible de partout mutu soko za na menka okuna na prince azomona yo mutaza na ngambu ya inkope akomona yo parce que ngombo eza pinda mwa likolo eza na position moko ya bien oyo partout bato baza pembeni na bangomba mipanzi bakomona yo na musika eza vraiment kitoko na zamba o ya bambile ezo sala vraiment beauté moko ya kitoko okoki kosala ngo pe site touristique osali pe site moko wana bato bazoya pe kosala randonnée bato bazotambola pe koto
na bangomba ko tambola ko visiter ko lia mwa liboke mwa mbisa mai mwa pondu ya mai mai opportunité ngo Richmond Group et Memibino yaka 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 papa yaka mama aux intéressés na 1 300 $ hectare moko oyé aujourd'hui 4 hectares ezwa minesika oyo oyo papa na biso fermier azali côté ka pona bino bozo intéressé zamba ya bambila yango oyo espace yango oyo à 700 mètres ya makadam espace moko vraiment kitoko benga biso tomona ni bongo à la prochaine merci. Confiez-vous aux professionnels. Choisissez le meilleur. Richmond Group, le partenaire qui vous accompagne.